Matondo mingi, mwana mboka. Hey, taliban alongolaki cerveau na place, hein? Alors, na yango na motuna liboso ya mibale, na kati ya bitumba esengeli balelaka te. Otie totie, tokobunda contre Barwandais, mais contre Bakongomani te. Ntango tuna likambo ya Nanga, ya Kabila, na biki baa Bakongomani, kasi bazali bamarionnette, bakoutiliser bango, baza bainnocent. Même na baamnistie eza négocié na Doha. Ngai nalobaki boye: kumu ekolo Tshisekedi, sala amnistie na Nanga mpo aza innocent. Kagame nde aza patron na bango na Mais ye ake koluka sikoyo Kagame. Kabila oyo eloko tosala Aboyi. Centre tobomi chef nga nabimi na panelo ya ba M23, kombo na ye Alfred Bizimana. Nalia ye, donc nga nakei na ngai. Bizimana. Kokende te, papa, kokende te, papa DMB, kitisa motema, kokende te, tozali na posa na yo. Na période oyo nakoki koyoka makambo. Te, toboyi te, papa, kitisa motema. Akende na panel na bapanel. Limbisa papa BMB, pardon, kitisa motema, papa BMB. Toyoka nanu, akosite kala mingi te, ndeko na biso moke. Oyebi biso tozali badémocrate, tolakisa na bizaleli. Esengeli toyokaka kote na bango, atako tozali kosoutenir makambo oyo bango bazosala te. Yebisa. Toyebi papa BMB te. Voilà. Kabila, Kanambe. Tolingi babengaka bongo te na bapanel na biso, babenga ye na nkombo na ye Kabila. Merci beaucoup. Voilà. Abenga ye na kombo na ye Kabila. Abenga ye Kabila, soki te akita. Awa tolinga, toyebi kombo Kabila. Voilà. Merci beaucoup. Ok, mpona tia bandeko kimia, je retire Kanambe, ndeko Kabila. Eza na devoir otosi, merci. Dernièrement nasengi mwa motion moke ya ndeko. Mpo natia bandeko kimia na Mais oui, oza na intérêt. Babengi nga. Ndeko Kabila. Babengi ngai, babi panel moko. S'il vous plaît, ndeko, nasisa, ndeko kulutu Tamba, nasisa une seconde. Oh, tika nano apesa biso ka liloba ya mokie. Motion. Une Oh. seconde, nasisa, ndeko Ngai. Tamba. Nake, nakoti na panel yango, batindeli ngai. Kulutu, une seconde. Naoyo bamotion moko ya moke. Okozela. Une seconde, okozwa maloba, kulutu Tamba, une seconde. Nakomi kokoma. Na chute, une Oui. seconde. Mais moki oyo mpe aza problème, hein? Okizela moto. Une seconde, nasisa, okozwa maloba, kulutu Tamba. Babi non, nazonga na faire comprendre ekolo panel que vous n'êtes pas les bienvenus ici. Panel ya femme fatale, osala dictature. Baboya. Une seconde, nayebi nde okenda, une seconde, une seconde. Baboya komatisa ngai. Bakita balo bakanga micro na yo, monsieur. Aujourd'hui nous sommes Ok, mama Roselena, tosako mingi. Yazosala sensibilisation na biso lelo vis-à-vis ya peuple. Eh, epai papita mbomata boye te, kabasele. Ngai panel so ekomi nango kaka na banini boye, tokimaka na biso. Ah oui. Tokimaka na biso parce que ces gens, ozosentir que quelqu'un qui prend la parole, Ndeko Tambo, kokaka débat te. il commence par vous dire merci beaucoup, mais il faut yeba yango ke réputation yanga na RDC, nasala yango na badébat. Badébat nga nasala na vino, nano osala yango te. Nazongi na likambo nazoloba nde naza awa eloko nalinga seulement koyebisa seulement kolo panel: ces gens nous refusent l'accès. Tomataka te. Na bapanel na bango où il raconte des kadiosha, il y a un certain Jean Kulu na panel na ye, ata kokoma pambo yango okoma na se, abloquer yo. Nga na biso panel bazolobela. Tamba, tokutani bapanel mosusu ya bato ya pouvoir, tosala ne débat, ayebi. Bochange, biso tomataka kuna te, toza mpe na droit nango te, oh. Epai ya chocolat ya choco. Omeki kocommenter le contraire na oyo bazoloba, babloquer yo. Epai ya choco. Biso tozalaka nde na bapanel oyo ya biso. Faut arrêter là. Ndeko Jeanette, tokutani epai choco, aza moto ya pouvoir, mais Tamba mataka, alingaka akoka ne débat te. Nana ngo akoka débat te, papi Tamba akoka débat te. Mbala liboso toyoka ke papi Tamba akoka débat te. Oza lokuta, hein? Mutu babengisaka kutu na bakolo panel aya kosala émission mobimba. Yo basi bainvita yo, yo si bainvita yo, yo si bainvita yo mpenza na panel mpenza mobimba, yo moko bato bapose yo baquestion. Oh, longwa, bino bazolongolaka bino bacerveau na place ou bien ndeni ozoyeba te ke soki okoma soutenir Félix, foko mazobazoba. Sensibilisation ya koyebisa peuple, peuple atomboka. Oh. Toza na ntango ya badébat te, eza ntango ya kotombokisa peuple. Papi Tamba azalaka bien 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 invité na plateau mobimba. C'est quoi ça? Bandeko, to avance, to continue na débat na bino. Bosepelaka, boza na bato bamatisaka bino bamoki oyo. Soki ndeko na biso Papi ndeko na biso moke, nayebi te soki osilisi mpo toleka, silisa. Asisa lelo te, ndenge aza wana. Papi Tamba kuta akei, ye asisa lelo te. Ok, question liboso na répondaki déjà ndeko na nga jeunesse. Ya mibale, nabosani ku question ya mibale, mais nakosala effort par rapport ya ndeko na biso ya, pardon, réunion ya Nairobi, c'est ça, non, ndeko jeunesse, mpona réunion ya Nairobi? Oui, ndenge bolobi ke mutu nyonso oyo assiste na réunion wana, soki atie makolo na Kinshasa, aza na problème. Soki alobi malamu te, bokotia ye maboko. Asi alobi, aza wana depuis avandeli biso, akomanda kosala bamotion te. À chaque fois tolobi, asali bamotion, avandi wana, ayokaka mpe biso. Jansi. Maman, vas-y, vas-y, maman. Ils allaient démolir ce panel si tokoyaka mpe susu te. Soki mutu oyo avandeli biso awa na tete ya Chilombo, franchement. Azoka ata soni te, olati ata foto na ye moko, mazotia ya Chilombo, moninga no mobali obali ye. Il dit rien. Maman révolutionnaire, je te répète beaucoup, loba, nakangi micro. Je suis désolé. Ah. C'est ça, de moment, on a plus envie de parler. Maman, s'il vous plaît, natikeli maloba, loba, s'il te plaît. Bordel, un moment, on n'a plus envie de parler du tout à cause de ça. Parce que quand j'entends les gens qui parlent de ce pont, bah, pont, bah, école, vous savez dans quel moment c'était construit? Po bino bato ya ouest oyebaka makambo ya est te, parce que c'est là, je vous dis, la région nayebisaka bino mikolo nyonso où la Belgique avait préparé: si le roi Léopold II allait aller au Congo, il allait habiter là-bas. C'est-à-dire que bapont wana eza bapont ya 1800, pas 1900, 1800. Ni Mobutu ni nani atonga yango te, eza bapont ya époque belge oyo bagrand père, baarrière grand père na biso basouffrir mpo batonga yango. Bordel de merde, naloba nini? Bon, ozo bombarder biloko boye, tout ça, et à la fin, c'est pour gagner quoi? C'est une façon koloba que non, ndenge eza place wana, s'il faut perdre, on va tous perdre. Ce sont des gens qui ont la peur de perdre le pouvoir, et par cette peur ya koperdre le pouvoir, bakomi koposer baacte oyo qui sont en réalité des actes de la peur. Vous êtes un pouvoir responsable, vous ne bombardez pas un pont vous-même au soi-disant bino botonga. Si vous êtes fort, vous avez tous les moyens de combattre l'ennemi sans détruire ce que vous avez fait ou sans détruire ce que vous avez trouvé, puisque ils n'ont rien fait. Batonga eloko te, me babebisa nyonso. Il faudrait que biloko nyonso wana, mpona biso bacongolais, to comprendre seulement à qui nous avons affaire, totikala focus sur les objectifs que nous avons. Acte 1, nous débarrasser de la tyrannie et la dictature. Bandeko na ngai, tofanda awa na kati ya mboko, na mboka mosusu te. Du 12 au 15 décembre 2015, baopposant financé par George Soros bakenda Sénégal, bake na île de Gorée, baosala mouvement na bango kuna, basali réunion na bango. Ils sont tous partis sans être inquiétés na aéroport et ils sont revenus sans être inquiétés. En 2016, les mêmes opposants sont partis à Genval, na Belgique. Bakenda, bazonga. Le feu Sindika Dokolo, paix à son âme, aya na mouvement ne moko citoyen, so banda obenga nini. À son tour na Paris, il a invité les opposants. Bakutana mpe kuna mpe bazonga. Ils avaient un seul mot. Et soki tozokende kuna, tout ça, c'est parce que l'un de notre ne peut pas rentrer au pays, en l'occurrence Moïse Katumbi. Moïse Katumbi n'était pas na modèle oyo bango banda kozwela yango. C'était même pas vrai, mais c'était ça leur argument. Maintenant, aujourd'hui, d'où viendrait l'idée qu'un opposant oyo akei koassister à une réunion, lelo komi na badéclaration ntina ministre intérieur ke soki azongi, doit rendre des comptes, osala boye, tout ça? Alors, je vais citer une phrase oyo na tweet ya le gouverneur Muyej auti s'adresser na Fatshi. Atuni seulement une question: qui vous a fait Dieu? Bandeko na ngai, nani akomisi Fatshi Nzambe? Des choses ke ye asala, bato bakosala yango te. C'est à nous de savoir soki tolingi tokomisa ye Nzambe biso moko ou soki tolingi totike na rang ya bato. Soki totike na rang ya bato, résistons. Mais soki toza na mposa tokomisa ye Nzambe, abdiquons et ayons peur. Personne n'a fait de lui Dieu. Soki bato na ye babengaki droit soleil, babengaki eza bango dans leur mouvement sectaire, c'est tout. Pour nous les Congolais, il est élevé en dignité, oui, mais il n'est pas Dieu. Il donne la lumière à personne na RDC. Personne ne se réveille le matin parce que à un moment la lumière, parce que Fatshi qui l'a envoyé. Il ne donne le sommeil à personne. Mutu moko te na butu aolala, molili ekoti, parce que c'est Fatshi nde atindeli epongi. Il ne fait respirer personne. Je vous parle d'abord des attributions de Dieu. Il connaît le sort et l'avenir des personnes. Alors ne faisons pas de lui Dieu. Même Dieu ne sera pas d'accord avec nous. Comme il a choisi cette voie d'intimidation, cette voie renonçant à makambo place wana, résistons simplement et à la fin, c'est nous qui gagnerons. Il ne va pas gagner parce que c'est un combat qu'il mène même contre Dieu. Et il ne saura pas. Vraiment. C'est la position que nous devons prêcher partout où nous passons. Montons sur les toits, montons sur les arbres, c'est une façon de parler. Disons aux gens que Fatshi n'est pas Dieu. Et ne faisons pas de lui Dieu. Il a des droits et il a des devoirs, au même titre que nous avons des droits et nous avons des devoirs. Les droits de nous mouvoir, c'est un droit constitutionnel. Na libanda mboka comme na libanda mboka. Na kati ya mboka comme na libanda mboka. Tout Congolais a ses droits. Les droits de participer à un mouvement politique, d'un parti politique, hein, tout Congolais là. Te, bango bakasi bato nyonso bazalaka. Il n'y a pas de restriction pour un Congolais d'aller participer à une réunion na libanda mboka. Hier, botuninga baparti politique nyonso efo kufa. Pourquoi ne fait-il pas les reconnaître aux autres? Vous croyez que si nous allons vraiment montrer tous ces aspects au peuple, net au peuple côté, non. Côté le peuple, c'est d'abord idéologique. Continuons. Tolemba te nde bosala bapanel, bolemba te. Continuons à expliquer ce peuple là. Toloba te ke peuple yango atelemaka te. Non, entre hier et aujourd'hui, les choses ont évolué. Ezo évolué, voilà. Aujourd'hui, nous sommes plus proches de la victoire que hier. Il faut continuer à parler. Vraiment. Continuons à prêcher l'évangile de la liberté. Continuons à prêcher l'évangile de la démocratie. Continuons à dire aux gens que Fatshi, c'est un tyran, c'est un dictateur, qu'il ne veut pas la contradiction et que nous devons casser cela, que nous devons combattre cela. Continuons à le dire aux gens. Petit à petit, toujours progresser, toujours qu'il vers les résultats. C'est inconcevable. Un homme comme nous, un mutu lokola biso, un libumu lokola biso, un makolo lokola biso, mais comme na niveau moko boye, makambo oyo ye moko asala, je dis bien oyo ye moko asala. Naotopesa mieux exemple ba Genval, naotopesa mieux exemple ba île de Gorée, et nous n'avons pas droit de le faire. Po akomi nani? Nzambe. Qui a fait de lui Dieu parmi nous? Les talibans. Si pour vous, Sort ya vie na bino ezo depend na maboko ya Fatshi, moi le sort de ma vie entre les mains de Dieu. Et je crois que c'est le sort de toute personne dans ce bas monde. C'est pas Fatshi qui sera abrégé ba vie na biso toza awa. Il ne fait respirer personne. Alors personne. Peut-être même il ne donne aussi à manger à personne nde toza awa. Donc résistons, résistons et résistons. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Papi Tamba. Merci beaucoup vraiment avec sagesse. Vraiment, merci beaucoup. Votre intervention était riche. Ndeko moke, avant toleka epai ya mama révolutionnaire, toyebi te soki ozali na motion oyebisa biso moke likambo nini yo okanisi par rapport na intervention riche ya Papi Tamba auti kopesa biso sikoyo. Soki ndeko moke azali, toyoka ye mwa moke, toyoka intervention na ye, motion na ye. Ndeko moke, malobo mboka yo. Ndeko moke soki azali te, toleki epai ya mama na biso révolutionnaire. Oui, papa, je suis pas. Nayoki makambo olobi bien te, connexion ndingai mwa moke, bolimbisi. Non, nalobi boye, na intervention touti kolanda Papi Tamba. Akoloba mpe wana mpe ayokaki yango te, taliba mystique. Enrichissement mpe conseil oyo auti kopesa biso na makambo nyonso oyo bino bandeko ya pouvoir bozali kosala lelo. Olobi osepelaki ndenge bombardement esalamaki na usine ya Kivu, bandeko na biso lelo bakomi bachômeurs. Mpe lisusu olobaki ete baoyo nyonso bakei réunion wana, ozali koappuyer décision ya ministre ya Intérieur Jacquemain Shabani ke oyo nyonso akotia makolo na Kinshasa, soki apesi explication claire te, basi bakotia ye maboko. Bongo ndenge olobaki na biso, mais na ndenge ndeko Papi Tamba auti koloba na biso sikoyo, okoki koyebisa biso nini? Merci beaucoup. Bon, napesi kulutu Tamba mbote, akozala suki na mpe kulutu eza butu sika napesaka ye, kasi na kati ya kosomiki na makanisi na débat politique, ata tokokabula makanisi lolenge moko te, totikali bakongomani banso. Mais koloba na ye, nalandi mpenza mingi te, pamba te. Nalobaki nini? Nakoloba kaka ke ayokaki te. Koyoka moto abandi koloba nanga pembeni. Mais kasi nakotuna mituna na yo nde otuni, nakozwa nanga maloba ya ntango ya liboso nayanolaki, mais nakobanela lisusu mpona kotosa bino mpe kotosa panel na yo kaka nde tokendaka. Alors, na mituna wana nayanolaki boye: bombardement esalami na usine wana ya mine oyo ezali occupé par Barwandais ba M23, ezali mpona koempêcher bango badondo na bomengo ya bana mboka Congo te. Nayalolaki bongo, ndeko na nga jeunesse. Nabandeli yango susu lokola kulutu Tamba atuni, alobi biloko wana ntango mosusu azalaki te, ntango tozosolola ayoka yango. Ezali mpona bakongomani te. Ezali esika oyo barebelles ba M23 basoutenus par le Rwanda babandi kodondwa. Mais franchement, bino boza na baproblème sérieux, hein? Oh là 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 là, yango wana tokotikelaka yo mpe place tan te. Est ce que bana ya Bisimwa baliaka kuna? Bana ya Nanga baliaka kuna? Bana ya Kabila bazalaka kuna? Usine wana bobombarder ezali elesaka bana bakongomani. C'est quoi votre problème? Se bokomi kosoutenir Félix, on dirait balongolaka bino bacerveau na place. Bamama na ngai, bamama na ngai, s'il vous plaît, totika papa moke. Bandeko keli, totika nanu papa moke apesa biso mwa likanisi. Bolimbisi noko jeunesse, parce que mafuta parfois ezomata quoi. Pardon, s'il vous plaît. Oui, botika ye nanu arépondre. Tokoyoka mama révolutionnaire, azali akopesa, akorebondir na makambo ndeko na biso moke ya koloba. Totika ye nanu arépondre biso. Papa moke, malobo mboka yo. Matono mingi, ndeko. Je salue la présence de maman révolutionnaire. Tosalaka na débat ya bongo, azalaka kimi atako. Te, ya bongo biso ya monoko. Makanisi na ngai akosepela yango te, mais azalaka bapesa makwa contredire. Longwa kuna. Ntango alobaka, ata nasepeli te, soki nazwi maloba là où ya Ezali façon na oflataka bato. Nga mpe oloba ebongo, toleka. Ndeko Genèse, esala bandeko mosusu. Ngai nasala badébat ndenge wana. Tata luki akozwa nga te, nasalaka bongo te. Soki afungi micro, nakangi micro. Ok, naloki na lombango mingi. Ya yano ya liboso napesaki yango wana: bombardement oyo esalami na usine. Nga mpe olobaki kaka bongo. Ba rebelles ya ba M23, natangi koma moto te, natangi Nanga te, natangi Kabila te, ba M23. Longba balimbwa balongola bino ba cerveau na place. D'une manière illégale. Donc eza ya bango te. Ba M23 bazali ba Rwandais. Soki natangi kombo ya Congolais moko, ok. Mpe aza Angolais. Yango ba bombarde yango po ba profiter. Quand nous venons dans vos panels, quand nous venons dans vos panels, vous n'acceptez pas. Ils ne sont pas Rwandais. Par rapport ya Bandeko, botika, botika, s'il vous plaît. Ndeko Jeunesse. Papa Kenny, s'il vous plaît, Papa Kenny. Quand nous sommes dans leur panel, ils nous chassent. Ces gens ici, Je connais. ils nous chassent, ils ne donnent jamais. Non, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît, pardon. S'il vous plaît, pardon. Tolingi, oyebi pourquoi? Ndeko BMB, pardon. Écoute-moi un peu, s'il vous plaît. Ndeko BMB, s'il vous plaît. Nayebi. Non, s'il vous plaît. Natiki ye aloba parce que namoni mama révolutionnaire aza mpe wana. Tobandaki na Papi Tamba, boyoki ndenge Papi Tamba alobi yango. Napesi ndeko na biso moke aloba nanu. Ye aza na ngambo ya pouvoir, aza kosoutenir makambo nyonso Tshisekedi azosala na yango. Nasengaki ye aloba. Nayebi ke mama révolutionnaire, non, nayebi, non, nayebi pourquoi nalingi aloba avant mama révolutionnaire, parce que nayebi ke mama révolutionnaire akoya kokombola makambo mingi. Yango nalingi bodéranger nanu te, botika ye aloba. Soki asilisi, mama révolutionnaire azali wana, akozwa maloba mpo tosukola makambo wana. Botika ye, bodéranger ye te. Merci beaucoup. Ok, alobaki aza na motion. Maloba mboka yo, papa moke. Ok, matondo mingi ndeko, napesi yo matondo na ndenge opesi nga su maloba. Okoremarquer nazalaki awa ntango molai depuis bandaki panel yango moko. Nasengaki nakita mwa moke, mais yambo ete nakita, omonaki nde désordre ekotaki na panel na yo. Nakokaki koloba su te, pamba te esika makelele to désordre ezali, bokosola malonga te. Nafungolaki micro te mpo namonaki esika na kotya maloba te. Nde eloko nanosola mama na ngai, eli moto abwana mpa mayele, esengeli aloba ebele te mpo alobaki azoloba malamu. Koloba ebele na communication, parce que ngai naza na kati ya communication. Na communication, koloba ebele elakisi te kozoloba malamu. Natelemelaka masonge. Soki olingi osala émotion na yo, osala kotanga no eli te mpo na koya. Ok, limbisanga nde natangi nkombo na yo ndeko, bolimbisi, natanga so nkombo na yo te. Nasona papa Jeunesse, nafungolaki micro te pamba te namonaki te esika nini nakotya maloba, pamba te soki bozosolola eki makelele ezali, bokosolola malamu te na bato, bokose faire comprendre te. Yango omonaki ntina segenaki nabi te awa ndeko wana. Donc bon, babilo mosusu naloba, ndeko Jeunesse, oyebi nga nde na fonctionnaka. Soki bato bakokotela pouvoir to bakeli na gauche droite, déjà plusieurs fois j'ai recadré beaucoup de gens de la, oyebi honnêteté intellectuelle na nga. So bosolo na bato, surtout okoti na ndako ya bato, zala na mwa discipline moko boye. Mpona oye na mboka, soki oye na mboka mobina na lokolo na bango, kolinga te os'imposer. So olingi os'imposer, omoni na logique oyo Jeunesse ayebi nga, apesanga na mataka so naye na ndako na ye, oyebi lolenge na se disciplinaka. Atako makambo nyonso bozoloba ezosepelisa nga te, lokola na kodéfendre pouvoir, esengeli na supporter bacoup. So bapesi nga maloba, okende na bali kocontredire. Donc c'est-à-dire que na communication olobaka, là où il y a un argument, il faut s'attendre à un contre-argument. Voilà eloko ya liboso na préciser yango wana. Yango moni, soki makelele eza, nafungola micro te. Nasalaki soki 3 et 4 heures du temps, nalobi te, na kiti naye komata susu. Depuis na mati na ndeko mo bacompliqué, mais nafungoli micro te, nasengi maloba ti nazwi maloba. Eloko ya liboso na préciser yango wana. Ya mibale, ndeko Jeunesse, oyebi nga très bien, naza na kati ya communication ya bawazalendo. Soki na mati na panel na yo, là où on prêche le tribalisme, ndeko Jeunesse, quand même, bon, je sais ntango nayebi ndenge ndako nekendaka. So moto mosusu azomaloba, en tout cas je te félicite vraiment, tu oza moto ya mayele, mais soki moto oyo azocommuniquer oyo ya pouvoir, ata alobi makambo malonga, okokota te. Nayebi wana, na respectaka yango. C'est-à-dire que soki opesi nga maloba, ndenge nazwaka siko nzela mpona communiquer, parce que soki débat ezalaka bino na bino, soki olobi Tshisekedi akoleka na ye, aza moto, parce que nayesaki botia Kongo te epai ya moto moko Tshisekedi. Nde ndeko na nga jeunesse alobaka tozonga lisusu na maboko ya Tshisekedi te. Tshisekedi a marquer temps na koleka. Congo ekotikala. Ya moto mosusu ndeko jeunesse lobo kozwa bokonzi. Tu vas pas me dire que soki ozwi bokonzi parce que ngai nalingaka ekolo na ngai te. Toza na 450 bon mama kutu eli bon elimisaka mama moko alobaki ke toza na 400 mais toza na 450 tribu na kati ya RDC. Mokonzi nyonso akozwa bokonzi esengeli azala mokonzi ya bakongomani banso quatre coins ya RDC. Il ne doit pas prêcher tribalisme en fait. So peut-être bon boko condamner Tshisekedi akosala mabe siko bino moko ntango bokozwa na monoko na bino boko prêcher boko encourager tribalisme. Moi je ne pipe mot parce que nazala parce que bakongomani ebongo marche momeno elakisi nini? Ndeko bosupporte nazoloba mabe te, tosolola te na fingi. Non, marche momeno, il faut expliquer parce que ngo tindika tribalisme epa bato mosusu. Ndeko ntango bapesi maloba oloba mpe malongaka malonga te. Soki moto azoloba zela supporte soki ozali. Non, déjà yo ozoloba makambo malonga te, olobi ke non. Oza na question esenga ndeko jeunesse otunanga motuna koyanula yo sala moto abona mpe. Biso tozobundisa tribalisme yango, toza barévolutionnaire. Mais soki oza na question ozobundisa tribalisme otunanga motuna ndeko basalaka ndenge wana funga miko bandi koloba. Eh, papa Moke, omoni molimo oyo ya dictature oyo, eh? Bobandi nango na mboka ti bokoma okota nango na bapanel, c'est-à-dire soki bino bozoloba bato bayoki eloko moko ya mabe, baa na droit bainterrompre yo te, ezalaka bongo te. Marche momeno elakisi nini? Jeunesse ayebi ngai nasala débat ndenge wana. Oh, jeunesse ayebi et puis olobaka mabe, eh? Ayebi yo très bien, ayebi yo kaka bien, pas très bien. Bomonana, bomela, bolia. Te, ayebi ngai bien, ok. Non, ayebi yo bien mais très bien te. Très bien, c'est beaucoup. Ok, ayebi nga bien. Soki na mati na ndako na ye nafungola ata bolobi makambo. Merci beaucoup papa Moke malobo mboka yo botika bandeko toyoka papa Moke aévolue bongo topesa ye baquestion na bamotion, totika papa Moke aévolue. Merci beaucoup. Matondo mingi ndeko. Ayebi nga bien, nazalaka discipliné, je communique mais nasalaka badébat moko ya base étage te. Yango bosalaki nini wana? Ndeko azalaki na moi, nakangaki mikolo, nalobaki eloko te. Faut tosolola biso nyonso bakongomani. Ngai naza boye bon, eloko mosusu nanga bakisa eza boye, président d'état nga banana par rapport à tribalisme. Na tribalisme nasalaka, nalobaka maloba te mpona baoyo nyonso baza na panel awa baza bakongomani. Ngai naza na carte moko te, naza na appareil moko te ya kodétecter oyo aza congolais ya congolais te. Moi je fais pas ce débat yango ke ndeko jeunesse ayebi nga, je ne prêche pas le tribalisme. Oyo oza na posa ekolo yango to ete etali nga te. Biso to bakongomani, moto na moto aza makanisi na ye. Eloko nanga précise yango wana. Ya mibale, soki tosala débat, c'est-à-dire botikala na kati ya idée, bokoinsinuer motu neti ngai na mataka na panel koba te yo nde oza rwandais, yo oza rwandais, yo oza boye boye. Non, je ne peux jamais distribuer ça. De quelle qualité je peux faire ça? Un intellectuel fait les débats comme ça. Oyo moto akopesa yo ozongisele yango, okomona peut-être soki peut-être oza na haine moko oza na voilà. Ah, papa Moke, keye na l'essentiel kasi toyoka te bando koteya biso. Ah oh, bando obandaki koloba koloba. Ozo débat na maman révolutionnaire, c'est une mère très respectueuse. Bonsoir maman, bolimbisaka na chute nanga parce que na makambo ebele naofinga te, naza na pena na légalité, nazokende na. Depuis tout à l'heure tu tournes en rond. C'est-à-dire qu'il a prêché paix. Soki toza na badivergence de pensée, c'est normal, c'est la démocratie. Soki oyo toreproche mokonzi ya mboka Tshisekedi, tosinue kaka mboka na motu moko te, mpo elobi akokende na ye, mboka ekotikala mpa bato mosusu, ekotikala mpa ndeko na ngai jeunesse, ekotikala mpa mama je sais pas. Ndeko Kabila souffrir ebele po makambo nyonso tout ezali na motu na ye, mais bobanda oloba boye te, omonake no boza na parti pris. Donc tant Kabila azalaki na pouvoir wana, makambo ezalaki partout, okende gauche, ozonga droite, Kabila dégage. Ata moto ake toilette, abosani kobwaka mai, bolobaka eza Kabila. Eza Kabila. Mais sikoyo lelo ekomi na tour na bino, bokomi te bozolatisa ye, bozosala boye, aza mal entouré, aza boye. Mais non, tosi toyebi baje wana, donc badiscours wana toza nango mposa esu te. Nayebi te soki ozoremarquer ke bango bakomi koluka bapanel, bakende koluka kosala kimwana malamu moko boye, babanda koteya bato bolingo. Et pourtant kaka bango su bazofingaka bato. Bokomi coince vraiment hein? Etali bino. Ndeko, ndenge oyo oza wana, ndeko, natuna question: yo obundisa Kabila te na maloba? Moke, nayebi yo na bapanel ebele, nayebi yo na bapanel. Moke, natuna mon frère Moke, est ce que Yobiambi, botika, totika ye nanu, totika ndeko Moke asilisa idée na ye, totika ndeko Moke asilisa. Papa Genèse, moto apekisi ye aza te, mais banda bandaki ondre asimbi Bible kuna, eloko ezozanga biso toyokaka baverset biblique kaka te ezanga. Papa Moke, mateya, Papa Moke, mateya awa. Omoni na miniti oyo population, bato bakomi na kanda, bato bakomi na kanda, bato bakomi na kanda, balingi susu bamateya wana te. Kende kaka na l'essentiel, mpo yo ozala moto mpe ya bwanya. Pesa biso makanisi ya makambo ya Tshisekedi, ndenge ozali kosoutenir ye, azali kobongisa mboka kitoko, azali tokomi kolia kitoko, tokomi kotambola kitoko, toza kolala kitoko, courant 5 sur 5, mai 5 sur 5. Tshisekedi vraiment abongisi mboka. Yebisa biso, pesa biso makanisi ma ye. Ok, naza makambo ebele ya koloba, ndeko, mais nakoloba yango nyonso te. Nazo kocomprendre, pamba te naza motu ya bona mpe ya mayele. Esika nazali, esengeli nasosola yango. Bon, oyo quelque chose nakoloba yango su te, na résumé une minute, na chute mbala moko, nazwa mituna ya bandeko mpona kokende mpena molai te. Mais eloko na ngai aloba eza ya motuya. La République démocratique du Congo aza na 450 tribus. Tshisekedi aza pèlerin, c'est un passager. Bosukisa mboka lokola République démocratique ya mutu moko te, po marke ntango na ye kokende lobilobi. Soki Tshisekedi akei, nde nayokaki ndeko moko abi te, tokozonga so na maboko na ye te, lokola Tshisekedi akotikala éternellement. Akotikala éternellement te, akita, amata, kokende. Toyebi Mobutu, toyebi Kasavu, toyebi bato nyonso bakendakenda. Nani, Kabila akei, Tshisekedi mpe akokende. Mais soki toprêche tribalisme, toprêche haine, elo na kochuter. Mpona koloba boye, ngai na bapanel nyonso na mataka, je suis dans la communication, je n'interdis personne apesa idée na ye, apesa pensée na ye, asoutenir moto oyo alingi. E na bana kocontredire wana te, tu n'as pas le droit ya kosoutenir moto wana, je le fais pas. Elo na passe message yango wana. Misato eza que tribalisme epa na ngai elekaka te, parce que biso nyonso to bakongomani, moluba, to na quatre langues nationales, moluba, mongala, moswahili, biso to bakongomani. Soki moto oyo aya liboso na akoprêche tribalisme, rencontre na tribalisme. Kasi ngai Moke, nkombo na ngai Moke, ezali bato ya Bandundu na bangala nde bakombo wana. Soki olingi na yo te, lokola nakokotela mbula mata, nakokotela nkuma ekolo, yo sepeli na makanisi na nga te, contredire nga, mais kopesa nga oyo nga nazali te. Ndenge eloko nakoba yango wana, ngai nakosoutenir bawazalendo, yo kosoutenir, oza na opposition, nakotosa yo. Ndeko Jeunesse abiki, oyebi nga ntango na mataka, soki moto abi te, oza na droit te kofinga Tshisekedi, oza na droit te ya kocritiquer, je ne dis pas ça. Eza droit na bino kocritiquer ye, po mbo RDC eza mboka ya Tshisekedi te. Napekisaka moto te. Bandeko na nga, précision de terre, bos'attaquer na Tshisekedi, bocritiquer ye, mpo ngai nakokotela ye ndenge nini? Parce que ngai nakozala odéfendre, mpo naza patriote, aza mokonzi ya mboka, na mabe na malamu. Moto moko alobaki non, ngai nyonso Tshisekedi alobaka na mona malamu te. Ndeko, Tshisekedi aza na bakote ya mabe oyo ngai nasepelaka na ye te, côté justice, pour vous surprendre. Moke alobaki aza na motion, maloba mboka yo, papa Moke. Ok, matondo mingi, ndeko. Napesi yo matondo na ndenge opesi nga su maloba. Okoremarquer nazalaki awa ntango molai epo bandaki panel yango moko, nasengaki nakita mwa moke. Mais yambo ete nakita, omonaki nde désordre ekotaki na panel na yo. Nakokaki koloba su te, pamba te esika makelele to désordre ezali, bokosolola malonga te. Nafungolaki micro te mpo namonaki esika na kotya maloba te. Nde eloko nanyosolola mama na ngai, eli moto abwana mpa mayele, esengeli aloba ebele te, mpo alobaki ye azoloba malamu. Koloba ebele na communication, parce que ngai naza na kati ya communication, na communication koloba ebele elakisi te kozoloba malamu. Natelemelaka mensonge. Soki olingi osala émotion na yo, osala. Kotanga no eli te mpo na koya. Ok, limbisa ngai natangi nkombo na yo ndeko, bolimbisi natanga su nkombo na yo te. Nasona papa Jeunesse, nafungolaki micro te pamba te namonaki te esika nini nakotya maloba, pamba te soki bozosolola eke makelele ezali, bokosolola malamu te na bato, bokose faire comprendre te. Yango omonaki ti na se genaki nabi te awa ndeko wana donc bon, babiloko mosusu naloba ndeko Jeunesse, oyebi ngai nde na fonctionnaka. Soki bato bakokotela pouvoir to bakeli na gauche droite, déjà plusieurs fois j'ai recadré beaucoup de gens de la, oyebi honnêteté intellectuelle na nga. So bosolo na bato, surtout okoti na ndako ya bato, zala na mwa discipline moko boye mpona oye na mboka. Soki oye na mboka, mobina na lokolo na bango, kolinga to s'impose. So olingi os'impose, omoni na logique oyo Genèse ayebi nga, yango apesaka nzela na mataka. So naye na ndako na ye, oyebi lolenge na se disciplinaka. Atako makambo nyonso bozoloba ezosepelisa nga te, lokola na kodefendre pouvoir, esengeli na supporter bacoup. So bapesi nga maloba, okende na bali kocontredire. Donc c'est-à-dire que na communication olobaka, là où il y a un argument, il faut s'attendre à un contre-argument. Voilà eloko ya liboso na préciser yango wana. Yango moni, soki makelele eza, nafungola micro te. Nasalaki soki 3 et 4 heures du temps, nalobi te, na kiti naye komata susu. Depuis na mati na ndeko moko bacompliqué, mais nafungoli micro te, nasengi maloba ti nazwi maloba. Eloko ya liboso na préciser yango wana. Ya mibale, ndeko Jeunesse, oyebi nga très bien, naza na kati ya communication ya bawazalendo. Soki na mati na panel na yo, là où on prêche le tribalisme, ndeko Jeunesse, quand même, bon, je sais ntango nayebi ndenge ndako nekendaka. So moto mosusu azomaloba, en tout cas je te félicite vraiment, tu oza moto ya mayele. Mais soki moto oyo azocommuniquer oyo ya pouvoir, ata alobi makambo malonga, okokota te. Nayebi wana, na respectaka yango. C'est-à-dire que soki opesi nga maloba, ndenge nazwaka siko nzela mpona communiquer, parce que soki débat ezalaka bino na bino, soki olobi Tshisekedi akoleka na ye, aza moto, parce que nayesaki botia Kongo te epai ya moto moko Tshisekedi. Ndeko na nga Jeunesse alobaka tozonga lisusu na maboko ya Tshisekedi te. Tshisekedi amarke tana ya koleka, Kongo ekotikala. Ya motango mosusu, ndeko Jeunesse, elobi okozwa bokonzi, tu vas pas me dire que soki ozwi bokonzi, parce que ngai nalingaka ekolo na ngai te. Toza na 450. Bon, mama kutu eli, bon, elimisaka mama moko alobaki ke toza na 400, mais toza na 450 tribu na kati ya RDC. Mokonzi nyonso akozwa bokonzi, esengeli azala mokonzi ya bakongomani banso, quatre coins ya RDC. Il ne doit pas prêcher tribalisme en fait. Soki peut-être, bon, bokokondane Tshisekedi akosala mabe, siko bino moko ntango bokozwa na monoko na bino, bokoprêche, bokoencourage tribalisme, moi je ne pipe mot, parce que nazala, parce que bakongomani. Ebongo marche momeno elakisi nini? Ndeko, bosupporte, nazoloba mabe te, tosolola te na fingi. Non, marche momeno, il faut expliquer, parce que ngo tindika tribalisme epa bato mosusu. Ndeko, ntango bapesi maloba, oloba mpe makambo malonga te. Soki moto azoloba, zela, supporte soki oza. Non, déjà yo ozoloba makambo malonga te, olobi ke non. Oza na question, esenga ndeko Jeunesse otunanga motuna, koyanula yo, sala moto abona mpe. Biso tozobundisa tribalisme, yango toza barévolutionnaire. Mais soki oza na question, ozobundisa tribalisme, otunanga motuna. Ndeko, basalaka ndenge wana, funga miko, bandi koloba. Papa Moke, omoni molimo oyo ya dictature oyo, bobandi nango na mboka ti bokoma okota nango na bapanel. C'est-à-dire soki bino bozoloba, bato bayoki eloko moko ya mabe, baa na droit bainterrompre yo te. Ezalaka bongo te. Maisha momeno elakisi nini? Jeunesse ayebi nga, nasala débat ndenge wana. Oh, Jeunesse ayebi, et puis olobaka mabe, ayebi yo très bien, ayebi yo kaka bien, pas très bien. Bomonana, bomela, bolia. Te, ayebi nga bien, ok. Non, ayebi yo bien, mais très bien te. Très bien, c'est beaucoup. Ok, ayebi nga bien. Soki na mati na ndako na ye, nafungola ata bolobi makambo. Merci beaucoup, papa Moke. Maloba mboka yo botika bandeko toyoka papa Moke aévolue. Bongo topesa ye baquestion na bamotion. Totika papa Moke aévolue. Merci beaucoup. Matondo mingi, ndeko. Ayebi nga bien, nazalaka discipliné, je communique, mais nasalaka badébat moko ya base étage te. Yango bosalaki nini wana? Ndeko azalaki na moi, nakangaki mikolo, nalobaki eloko te. Faut tosolola biso nyonso to bakongomani. Ngai naza boye, bo eloko mosusu nanga bakisa eza boye, président dita nga banana par tribalisme. Na tribalisme nasalaka, nalobaka maloba te mpona baoyo nyonso baza na panel awa baza bakongomani. Ngai naza na carte moko te, naza na appareil moko te ya kodetecte oyo aza congolais, ya congolais te. Moi, je fais pas ce débat yango ke ndeko Genèse ayebi nga. Je ne prêche pas le tribalisme. Oyo oza na mposa ekolo yango to ete etali nga te. Biso to bakongomani, moto na moto aza makanisi na ye. Eloko nanga précise yango wana. Ya mibale, soki tosala débat, c'est-à-dire botikala na kati ya idée, bokoinsinuer motu neti ngai na mataka na panel koba te: yo oza rwandais, yo oza rwandais, yo oza boye boye. Non, je ne peux jamais distribuer ça. De quelle qualité je peux faire ça? Un intellectuel fait les débats comme ça. Oyo moto akopesa yo, ozongisele yango, okomona peut-être soki peut-être oza na haine moko, oza na voilà. Ah, papa moke, keye na l'essentiel kasi toyoka te. Bando koteya biso. Ah oh, bando obandaki koloba koloba. Ozo débat na maman révolutionnaire, c'est une mère très respectueuse. Bonsoir maman, bolimbisaka na chute nanga parce que na makambo ebele naofinga te, naza na pena na légalité, nazokende na. Depuis tout à l'heure tu tournes en rond. C'est-à-dire qu'il a prêché paix. Soki toza na badivergence de pensée, c'est normal, c'est la démocratie. Soki oyo toreproche mokonzi ya mboka Tshisekedi, tosinue kaka mboka na motu moko te, mpo elobi akokende na ye, mboka ekotikala mpa bato mosusu, ekotikala mpa ndeko na ngai Jeunesse, ekotikala mpa mama je sais pas. Ndeko Kabila souffrir ebele po makambo nyonso tout ezali na motu na ye. Mais bobanda oloba boye te, omona keno boza na parti pris. Donc tant Kabila azalaki na pouvoir wana, makambo ezalaki partout, okende gauche, ozonga droite, Kabila dégage. Ata moto ake toilette, abosani kobwaka mai, bolobaka eza Kabila. Eza Kabila. Mais sikoyo lelo ekomi na tour na bino, bokomi te bozolatisa ye, bozosala boye, aza mal entouré, aza boye. Mais non, tosi toyebi baje wana. Donc badiscours wana toza nango mposa esu te. Nayebi te soki ozoremarquer ke bango bakomi koluka bapanel, bakende koluka kosala kimwana malamu moko boye, babanda koteya bato bolingo, et pourtant kaka bango so bazofingaka bato. Bokomi coincé vraiment, etali bino. Ndeko, ndenge oyo oza wana, ndeko, natuna question: yo obundisa Kabila te na maloba? Moke, nayebi yo na bapanel ebele, nayebi yo na bapanel. Moke, natuna mon frère Moke, est ce que Yobiambi, totika ye nanu, totika ndeko moke asilisa idée na ye, totika ndeko moke asilisa. Papa Genèse, moto apekisi ye aza te, mais banda bandaki ondire asimbi Bible kuna. Eloko ezozanga biso, toyokaka baverset biblique kam te ezanga. Papa Moke, mateya, papa Moke, mateya awa. Omoni na miniti oyo population, bato bakomi na kanda, bato bakomi na kanda, bato bakomi na kanda, balingi susu bamateya wana te. Kende kaka na l'essentiel, mpo yo ozala moto mpe ya bwanya. Pesa biso makanisi ya makambo ya Tshisekedi, ndenge ozali kosoutenir ye, azali kobongisa mboka kitoko, azali tokomi kolia kitoko, tokomi kotambola kitoko, toza kolala kitoko, courant 5 sur 5, mai 5 sur 5. Tshisekedi vraiment abongisi mboka. Yebisa biso, pesa biso makanisi ma ye. Ok, naza makambo ebele ya koloba, ndeko, me nakoloba yango nyonso te. Nazo kocomprendre, pamba te naza motu ya bwana mpe ya mayele. Esika nazali, esengeli nasosola yango. Bon, oyo quelque chose nakoloba yango su te. Na résumé une minute, na chute mbala moko, nazwa mituna ya bandeko mpona kokende mpena molai te. Mais eloko na ngai aloba eza ya motuya. La République démocratique du Congo aza na 450 tribus. Tshisekedi aza pèlerin, c'est un passager. Bosukisa mboka lokola République démocratique ya mutu moko te, po marke ntango na ya kokende lobilobi. Soki Tshisekedi akei, nde nayokaki ndeko moko abi te, tokozonga so na maboko na ye te, lokola Tshisekedi akotikala éternellement. Akotikala éternellement te, akita, amata, kokende. Toyebi Mobutu, toyebi Kasavu, toyebi bato nyonso bakendakenda. Nani, Kabila akei, Tshisekedi mpe akokende. Mais soki toprêche tribalisme, toprêche haine, elo na kochute. Mpona koloba boye, ngai na bapanel nyonso na mataka, je suis dans la communication, je n'interdis personne apesa idée na ye, apesa pensée na ye, asoutenir moto oyo alingi. E na bana kocontredire wana te, tu n'as pas le droit ya kosoutenir moto wana. Je le fais pas. Eloko na passe message yango ya misato eza que tribalisme epa na ngai elekaka te, parce que biso nyonso bakongomani, moluba to na quatre langues nationales, moluba, mongala, moswahili, biso nyonso bakongomani. Soki moto oyo aya liboso na akoprêche tribalisme, rencontre na tribalisme. Kasi ngai moke, nkombo na ngai moke ezali bato ya Bandundu na bangala na bakombo wana. Soki olingi na yo te, lokola nakokotela mbula mata, nakokotela nkuma ekolo, yo sepeli na makanisi na nga te, contredire nga, me kopesa nga oyo nga nazali te. Ndenge na eloko nakoba yango wana, ngai nakosoutenir bawazalendo, yo kosoutenir oza na opposition, nakotosa yo. Ndeko jeunesse abiki, oyebi nga ntango mataka, soki moto abi te oza na droit ya kofinga Tshisekedi, oza na droit te ya kocritiquer, je ne dis pas ça. Eza droit na bino kocritiquer ye, po mbo RDC eza mboka ya Tshisekedi te. Napekisaka moto te. Bandeko na nga, précision de terre, bos'attaquer na Tshisekedi, bocritiquer ye, mpo ngai nakokotela ye ndenge nini? Parce que ngai nakozala odéfendre, mpo naza patriote, aza mokonzi ya mboka, na mabe na malamu. Moto moko alobaki non, ngai nyonso Tshisekedi alobaka na mona malamu te. Ndeko, Tshisekedi aza na bakote ya mabe oyo ngai nasepelaka na ye te, côté justice, pour vous surprendre. Biso ok. Ok, ndeko, nazongi lisusu, nakitaki mwa moke parce que nazalaki occupé. Papa moke, topesa nanu mama. Papa moke, topesa mama, topesa bamama valeur, topesa bamama respect. Toyoka nanu mama la comatricienne, comme ça yo korépondre nsima. Y a pas de souci. Ok, merci. Mama la comatricienne, pesa biso motion na yo. Motion na ngai eza ke nalingi natuna Kongo ayebisa ke avant asi akóma na Goma. Oui, nazalaki na Goma. Place nini na Goma? Oui, na Goma nazalaki na kota Birere, kota Birere. Ok, merci, parce que makambo oyo ozoloba, yo oyebi très bien na Goma. Goma toza bavoisin na Rwanda. Nalingi na informe yo ke toza bavoisin, frontière na biso okoki kosenga mungwa moto ya Rwanda, tout comme moto ya Goma akoki kosenga mwa, parce que frontière na biso eza kaka penepene. Nalingi nayebisa yo ke relation ya Congo na Rwanda wana, Gisenyi na Goma, relation na biso wana, mutu moko te akotikala kochanger yango te. Oyebi ke Goma toza na place moko, volcan na biso etombokaka mikolo nyonso, heure nyonso volcan etomboki. Tokimelaka wapi? Tokimelaka na Rwanda. Ok, soki relation wana, bato oyo nyonso bazoloba Barwandais, Barwandais, biso bato ya Goma, relation na biso na Barwandais, mutu moko te akoseparaka biso te, parce que tovandaka neti bandeko. Nde motion na nga wana, nangaki nayeba soki ekóma na Goma. Okay. Bon, nalobi te ke non, Barwandais, parce que eza normal, Rwanda akovanda na Merci beaucoup, mama matricienne. Moi, je dis ceci, moi, je dis ceci. Mama, bandeko oyo, papa Congo, pardon, papa Congo, limbisa ngai, maloba eza epa na yo. Mama la comatricienne, merci beaucoup, parce que bandeko oyo baza kouta mosika, toyebi te soki bazali na 3000 kilo, soki 4000 km, me bazolinga koya kotia désordre entre biso na bandeko oyo tobengi Barwandais. Toza na bango ndenge mama la comatricienne alobi, ozangi mungu akoki kosenga Rwandaise, Rwandaise azangi mungu akoki kosenga epa na yo. Botika kotia biso désordre likolo ya pouvoir oyo bino moko bolobaki pouvoir na biso, pouvoir na bino. Biso Baswahili, Bangala, Bakongo, tokanga minoko. Maloba epa na yo, papa Ko. Ok, je pense que ntango bandaki na lobaki likambo ke papa na ngai aza colonel Blomwa. Bongo il y avait un moment wana aza na Lubumbashi, un moment ekosala ke naye koremarquer bakonzi nyonso toyaki na nini mo babenga yango régiment. Régiment eza na ba 3000 soldats boye. Naye kotunela papa, mais comment na comprendre te, barégiment presque nyonso ezalaka ke no mokonzi na yango azali Motusi, a second na yo azali baopération oyo atali sécurité, renseignement aza Mohutu, après troisième personne oyo aza na administration aza Congolais, babengaki ademlog. Bayebisi nga babi boye, ezali na contrat moko basinyaka, nakobenga ngo contrat te, mais eza na babilo na bango kaka oyo ya makambo baguerre oyo nde lekaka bato nyonso oyo bazosala régiment. Bakonzi ya likolo, oyo aza numero 1 azala Motusi, numero 2 na ye, lokwa Bahutu bazala mpena mayele te, Batusi nde bazala mayele, ye nde azala moto ya liboso. Ya mibale oyo alandi akozala Mohutu, parce que Bahutu babundaka mpenza makasi, bazalaka makasi na combat. Et puis ya misato akozala Congolais na administration. So olandi nga bien awa na badire na nga, nauti koloba nini? Kobanda kaka bakote ya Goma, kobima moke kote ya Volka, komata ti Baruchu, banini banini kuna nyonso, omona bato baokamba. Numero 1 nango aza Motusi, numero 2 nango aza Mohutu, ntango mosusu Congolais aza te. Maintenant, comment ça peut se passer dans notre propre pays où il y a des Congolais oyo bakoki kokipe baplace wana? La raison pour laquelle bokomona na 2012, il y avait des généraux, il y avait une affaire de 120 quelques généraux. Na 120 quelques généraux wana, la majorité ya bagénéraux nyonso bazalaki Barwandais. Mais comment ça peut se faire que dans un pays lokola Congo, la majorité ya bagénéraux babimi bango nyonso baza Barwandais, Bacongolais baza moke? Parce que ngai nazalaki bamoma na 2012 wana et c'est quelque chose qui s'est passé, ezalaki badeal oyo basignaki. Aujourd'hui, nous parlons d'un pays oyo tomonaki Congo na biso. Remarquez, tala batete ya bagénéraux, peut-être bino boyebi te, nga afai na bango na ntango nango na bazamba toyebi. Okoremarquer kota Est nyonso wana, bagénéraux baza Batusi, Bahutu, Batusi, Bahutu. Eza mwa moke omona généraux aza Congolais. Et c'est quelque chose oyo ebandaki kosalama. Pour dire quoi? Nous sommes en train de nous montrer que non, notre pays aujourd'hui, nous ne serons pas libres, nous ne serons pas forts aussi longtemps qu'il y a des infiltrés, ces gens-là qui sont en train d'infiltrer notre pays. Alors nous devons dire non. Pour dire non, et c'est que tout ça recours na bateau toujours oyo, bazo détruire mboka. Aujourd'hui, nous voyons de Tshisekedi. Il y a des gens qui sont derrière Tshisekedi. Tshisekedi a 30 ans. Tshisekedi atikala 40 ans. Il y a des gens qui sont derrière Kabila. Kabila atikala pouvoir. Kabila azonga na pouvoir. Mais on ne peut pas penser à d'autres personnes qui peuvent venir ya kobimisa biso na makanisi wana, kobimisa biso na basystème wana. Nous devons penser à ça. C'est ce qui est là où je suis. Nga naza na posa nini te kena koloba so Kabila azonga nini na pouvoir, non, parce que moi, j'ai passé toute ma jeunesse dans le moment ya Kabila. Kabila fait 18 ans. Aujourd'hui, nous voyons Tshisekedi bientôt là kokisa 10 ans na pouvoir. Mais qu'est-ce que nous avons hérité? Nous avons besoin de bateau bakoya mpona kosunga mboka, mboka eke liboso. C'est dans ce sens là que nazoloba eza bato te bayobunda biso ka baguerre. Bino mpe bilenge, botelemaka si bobima libanda, bamona bino, boya. Monsieur Congo, alors, vous avez parlé des Hutus qui sont à l'Est et les Tutsis qui sont à l'Est. Mais savez-vous aussi qu'il y a des Hutus congolais, des Tutsis congolais? Ou bien vous le dites parce que vous dites qu'ils ne sont pas congolais, ils sont toujours rwandais? Parce que moi, à ma connaissance, je sais qu'il y a des Hutus congolais et il y a aussi des Congolais. Comment ils sont devenus des Congolais? C'est ça le problème là. Mais comment papa, ils sont devenus oui, des Congolais? Écoutez, s'il vous plaît, prenez l'histoire d'abord de notre pays. Avant même l'indépendance, savez-vous qu'il y a eu les Tutsis qui sont ici, qui sont venus ici au Congo, avant même que le Congo ne soit Congo? Et Ils sont venus ici au Congo. Ils sont venus ici au Congo. C'est pas qu'ils sont nés ici au Congo. Ils sont venus ici. Oui, bien sûr, il y en a ceux qui sont nés aussi au Congo. Il y en a ceux qui sont nés aussi au Congo. Il y en a ceux qui sont morts aussi au Congo. Avant que le Congo ne soit Congo, avant que nos Belges, le Belge, nos non-Belges là, puissent tracer à la conférence de Berlin, quoi, nos frontières. Mais il y avait déjà des Tutsis qui étaient ici au Congo, non? Non, ce que je comprends, il y a une partie du Rwanda au Congo, c'est ça? Papa, pourquoi vous mentionnez le Non, Rwanda non, ici? Tu as dit que non, il y avait bien avant même qu'on Pourquoi puisse vous tracer. mentionnez? Non, pourquoi vous mentionnez? Voilà, c'est ça. Ndeko Congo, tu vas compliquer bato. Avoir des Rwandais au Congo, cela n'est pas dit qu'il y a un petit morceau de Rwanda au Congo. Non. Maman, Mais avoir des Rwandais au Congo. Non, oui, maman. Moi, je dis ceci, hein. Tu peux être avec une femme rwandaise et bosali bana ensemble na ye. Là, on refuse pas. Maintenant, dire Ah, que wana boboya te, bobenga bana ngo baa Barwandais te. Non, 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 non. Nalobi te aza 50 Rwandais, 50 Ah, Congolais. ndenge mona Félix Ndambu Angola. Ce que tu dis là n'est pas correct. Oh, Mais correct, mets pas déjà comment. en tête Quand tu dis que non, quand tu dis que non, Laisse-moi, moi, je suis non, papa. Non. Bon, Quand tu ça, dis que ça là, hein. Non. Le mal, c'est quoi? Vous ne voulez pas, vous voulez changer l'histoire. Vous voulez changer C'est l'histoire. ça, bango baza na mpona kofalsifier histoire. Il y a des Tutsis congolais. Ne mettez pas. Voilà pourquoi vous avez des sérieux problèmes pour gérer ces pays. Pourquoi? Parce que vous traitez toujours les autres d'étrangers. C'est Non, ça moi, le je mal dis avec ceci. vous. Les C'est Tutsis ça. congolais, Non, c'est des c'est ça pères le et des Non, mères. non. Ou bien de tous Congolais, maman azalaki na mwasi aboti na papa, azalaki na mwasi aboti na mwasi rwandaise ou bien papa. C'est ça, non? Non. Il y a des Tutsis congolais. Il y a des Tutsis congolais. Comment ils sont devenus Congolais? Congolais? Comment ils sont devenus Congolais? C'est ça ma question. Laissez-moi parler. Mais parlez, non, comment ils sont devenus Congolais? À partir de quel moment? Nous parlons du Congo à partir de quel moment? Non, toi tu parles du Répondez à ma question. Nous parlons du Congo à partir de quel moment? Répondez à ma question. Le problème, c'est avec toi. 1960. Vous ne voulez pas répondre à ma question, pourquoi? Répondez d'abord à ma question. On parle du Congo. Nous parlons du Congo. Ndeko Kelly, Ndeko Kelly, Ndeko Congo. Moi je pense que oui, moi je pense que soki to continuer kaka na bandeko oyo, je m'excuse na ndenge mabe te, bazolinga batia confusion. Oui, bango bayaka kochanger ba sujet na kati ya panel. Oui. Tala tolongwe na makambo tozala koloba, tokomo discuter tout awa. Donc c'est-à-dire soki continuer na bandeko na biso oyo, surtout mingi, je m'excuse, bandeko na biso ya Kasai bazo bakotia confusion makasi entre batribu mosusu bakotia. Donc il faut faire très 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 attention, surtout na pouvoir na bango oyo soki. Et puis baza koinsiste mingi ya bango nde mpo bayoka yango. Oui, baza c'est comme si yo mwana ya Est, papa Keli, s'il vous plaît, c'est comme si moto ya Est ayebi histoire na ye te, mais ye Kasaïen nde moto ayebi histoire ya Est koleka yo moko Kasaïen, koleka yo moko. Ça devient un peu compliqué. Nga mpe nayebi te, natuni nde ye, nga nayebi te, tozala. Parce que comment se fait-il? Zela, pardon, papa Congo, papa Congo, nous biso awa, nga nayebi te, je n'ai jamais vu mwana Est abeta histoire ya Kasai. C'est toujours les Kasaïens bayaka kobeta histoire ya Est. C'est quoi au fait? Azoboya même likambo oyo mwana ya Est azoexpliquer ye. Kolo Est azoloba na yo ke omoni epa na biso ezalaka boye boye boye. Non, ye azorefuser yango, ezalaka bongo te. Non, mais toi bango bayaka na parole d'évangile. Outi mosika kuna, mon frère. Qu'est-ce qui ne va pas? Parlez-nous un peu de chez vous, les Célestes. Bakolo Est Bazali. C'est quoi en fait? On ne comprend plus rien. Ngai natunaka question, bon, nakita na ngai, ngai nayebi. Omoni bosi bosilisi bapanel, ndeko Congo, bochanger bakombo, bolembi discours ezochanger du jour au jour, toza fatigué na bino. Mama, tenga natuna papa Keli, parce que ngai nayebi te, papa Keli, parce que nde toza na panel, eza bato mosusu baza na se na biso, oza likolo. Baidées na biso, makambo tozoloba, ça va construire, opesa mpe bato mayele, bayeba mpe bazala ata mosusu ouvert. Lakisa bango nao na Kasai kuna ndenge ezali, balobi na yo. Non, nga naza Kasai te, nga wowaka nano mpe kaka. 100% Mongala, naza Ngombe. Alors ngai natuna question, ngai natuna question, okata lingala na nga te, mama, ata yo moko. Ngai natuna question, papa Keli alobi ke non, il y a des Rwandais congolais. Lokwa nga nayebi te, akoexpliquer biso comment ils sont Je n'ai pas dit des Rwandais congolais. J'ai dit les Tutsis congolais. Ne mentionnez pas le terme Rwandais. Expliquez kasi comment ils sont devenus, parce que nalongwa peut-être mosusu na mwa ignorance wana, oui. Papa, ce qui est vrai, l'Afrique a été divisée comme un gâteau. Là, vous savez déjà très bien ça. Il y a nos frères Hutus, il y a nos frères Tutsis qui ont été ici au Congo avant même l'arrivée du Blanc, avant qu'il y ait même indépendance. Donc quand le Congo n'était pas la République démocratique du Congo, encore l'État indépendant du Congo, le Congo que nous connaissons, non, avant même. Et quand les Belges sont venus là, ils ont tracé. Mais il y a un groupe de Tutsis qui sont restés, qui étaient du côté ici Congo. Il y a encore une partie des Tutsis, des Hutus qui étaient ici au Congo. Et ces gens-là, vous voulez qu'ils aillent où? Je vous donne un exemple. Savez-vous que si ces gens-là allaient au Rwanda, on ne les accepte pas? Maintenant, vous voulez qu'ils aillent où? Vous voulez qu'ils aillent où? Il y a eu, bien sûr, plusieurs migrations des Hutus, des Tutsis, ainsi de suite. Mais il y a eu des Tutsis qui ont été au Congo avant même l'indépendance. Et ces gens-là sont congolais. Et si nous suivons maintenant le cours de l'histoire avec le maréchal Mobutu qui a attribué la nationalité, après il y a eu révocation, ainsi de suite. Mais il y a eu des Tutsis et il y a des Tutsis congolais, des pères. et de mère. Voilà pourquoi, vous savez, le grand problème que nous avons aujourd'hui, c'est quoi? C'est cette façon-là d'attribuer la nationalité de nos frères congolais, disant qu'ils sont étrangers. Aujourd'hui, le président l'a d'ailleurs dit que ces gens-là sont des Congolais. Mais quand vous venez nous dire ici qu'ils sont Rwandais, c'est par rapport à quoi? Entre vous et le président, qui est celui qui a dit la vérité? Vraiment. Les Rwandais là que vous appelez les Rwandais, lui est parti dire ça en Belgique. Dire que les Banyamulenge sont nos frères. D'ailleurs, moi, je ne voulais même pas aller du côté Banyamulenge parce qu'il y a des Tutsis. Moi, je parle des Tutsis, je ne parle pas des Banyamulenge d'abord ici. Ils sont Congolais, papa. Ils sont Congolais. Mais le problème, c'est quoi? Quand vous cherchez à stigmatiser une partie de la population, les résultats, c'est quoi? C'est ce que vous voyez maintenant actuellement là. La guerre. C'est ce que vous voyez du côté est là. Voilà. Nous sommes Congolais, traitez-nous comme des Congolais. Point barre. Ne cherchez pas à nous traiter comme si on était des étrangers. Maintenant, la meilleure des façons, c'est quoi? Oh, ok. Nous défendre. Et maintenant, cherchez à nous défendre. Vous voulez que nous fassions quoi? Bozoluka guerre esila, non, mais ntango bozocontinuer kotraiter baninga mabe, guerre esila te. Acceptez ces gens-là comme des Congolais. Acceptez ces gens-là comme C'est pas grave, nga kutu na rwandaise mpenza, nga kutu mpenza na kondimelo mpe na rwandaise ngai. Si vous venez vous pensez que non. Boza na bango ntina mbetu na bino kuna okimi pwani Kongo zonga awa. Laissez vos histoires là, papa. Oh. Laissez vos histoires là. Bowanganelaka Nyakero kaza rwandaise te ti bolobaka ngo te. Mais, eh, d'accord, et si, Pourquoi bolobaka bongo ke aza congolaise, aza rwandaise te? Pourquoi? Mpo babotine mpe bayaka awa na Congo banda kala. Papa Jeunesse, c'est tout ce que j'allais à dire vraiment sur ce point-là. Parce que là, c'était juste une. Merci beaucoup. Merci beaucoup, vraiment. Merci beaucoup, mon frère Kelly, avec toute sincérité, toute vérité. Bandeko na biso na boyebi balingaka vérité mingi te. Toyoka moso ya papa na biso moke soki akoyebisa. Pourquoi? C'est parce que là-bas, il y avait la richesse. Tu comprends? Quand il y avait le cuivre, parce que le cuivre était convoité à cette période-là. Alors, et kolongwa wana eke na est. Mpona nini? C'est parce que là-bas, il y a des matières convoitées maintenant. Dans le monde, eza kuna. Au Kasaï, il n'y a rien. Personne ne peut envoyer le Kasaï. Au la rébellion pour avoir quoi là-bas au Kasaï? Toi, tu vas faire en Équateur, tu fais la rébellion quoi? Okata banzete. Et non, c'est à cause, ce sont des régions riches. Tu comprends? Convoité même par le gouvernement central. Parce que bango bayibaka wana. Ok, si je comprends très bien, bananga, bato nyonso baza M23 baza pour la richesse. Comment? Permettez un peu bien. Non, la question n'était pas Nanga. La question que tu as posée. Non. C'est Tu que parles de la richesse, Oui. non, papa. Tu parles de la richesse. Moi, je dis ceci. M23, J'aimerais aussi Nanga ajouter sur sont là ce que pour la papa richesse. BNB a dit. Oui, j'aimerais un peu ajouter sur ce que papa BNB a dit. Et, s'il vous plaît, vous voyez, parmi les causes profondes qui fait en sorte que la guerre soit là, c'est l'ingérence et la mauvaise gestion de notre pays. Au moment de Kabila aussi, c'était la mal. S'il vous plaît, laissez-moi d'abord m'expliquer, non? Laissez-moi m'expliquer. Laissez-moi m'expliquer. Vous voyez, vous nous parlez du temps de Kabila. Mais du temps de Kabila et le temps de Tshisekedi, papa, à moins que vous soyez à l'étranger, à moins que vous soyez à l'étranger, la réalité est que le gouvernement de Tshisekedi a pillé. Et pas seulement pillé, il y a aussi ce qu'on appelle l'ingérence. Et pas seulement l'ingérence, il y a eu aussi tribalisme. Souvent, vous dites que la guerre commence toujours par l'Est. Ça peut toujours commencer par l'Est. Pourquoi? Parce que vous vous traitez les gens de l'Est là d'étrangers pendant qu'ils sont congolais. Et pour se défendre, qu'est-ce qu'ils doivent faire? Parce que quand ils vous disent que nous sommes congolais, vous ne voulez pas écouter cela. Papa Kelly. Quand ils Papa réclament Kelly. leurs droits, et s'il vous plaît, laissez d'abord. Quand ils réclament leurs droits, vous ne voulez pas écouter. Quand nous vous disons que la famille Tshisekedi pille les richesses du Katanga, les richesses du Kivu, ainsi de suite, là vous êtes calme. Maintenant, est-ce que vous pensez que on gardera silence jusqu'à l'éternité en regardant tout ce qui se passe là? Non. Et en plus de cela, je l'ai toujours dit, les Swahiliphones sont un peuple révolutionnaire, papa. Dès qu'il y a quelque chose qui ne marche pas, nous serons toujours le premier à contrer cette chose-là. C'est ce qui est vrai. Je vous dis encore, vous nous dites que la guerre entre par l'Est, donc la partie orientale. Savez-vous que c'est nous-mêmes là qui avions chassé Kabila au pouvoir? Et c'est nous-mêmes qui allons encore chasser Tshilombo du pouvoir. C'est pour vous dire que même si la guerre commence par l'Est, ce n'est pas pour notre propre intérêt, mais c'est pour l'intérêt de la RDC. C'est pour l'intérêt de tout le monde. Donc, côté de vous penser que la guerre commence par l'Est, parce que c'est les gens de là cherchent, visent les quelques intérêts là qui sont si c'est propre. Et non. Nous, nous nous levons, nous nous battons, c'est pour l'intérêt de tout le monde. Voilà pourquoi vous nous voyez à chaque fois revendiquer. Quand vous vous taisez, vous trouvez ça normal. Mais personnellement, nous, nous pensons que vous êtes complices. Pourquoi? Parce que malgré la mauvaise gestion du pays, vous êtes calme. Et votre silence là fait en sorte que vous soyez complice. Et c'est pourquoi je vous réponds pour dire que la guerre commence par l'Est. Oui, ça commence par l'Est. Pourquoi? Parce que nous sommes un peuple révolutionnaire et nous ne pouvons pas tolérer qu'un groupe, une bande de personnes là, mal intentionnées, qui gèrent mal les pays, qui font du n'importe quoi, puissent rester à la tête de ces pays. C'est pour vous dire que même Kabila, nous l'avons chassé. C'est pas dire que nous chassons Tshilombo parce qu'il n'est pas du côté est ou encore du côté oriental, non. Nous chassons tout celui qui viendra pour détruire la RDC. Voilà pourquoi vous voyez que la guerre est toujours de l'Est. Et en plus de cela, dites aussi au gouvernement central d'éviter de traiter les gens de l'Est des Rwandais, des Burundais, des Zambiens, des Ougandais, des Kenyans. Si vous nous traitez ainsi, sachez que nous aussi, nous chercherons le tout pour rester seuls. Voilà pourquoi. Parce que vous nous traitez étrangers, parce que vous voulez que nous puissions nous sentir étrangers au Congo, dans notre pays, nous chercherons aussi à rester seuls. Et rester seuls, c'est quoi? Vous chassez et rester dans nos territoires qui nous ont laissés. C'est tout ce que moi j'ai à dire. Papa Kelly, Papa Kelly. Très bien, Papa Kelly, très bien. Papa Jeunesse. Très bien, Papa Kelly. Papa Kelly, a le mot très important. Moi, mon père fut administrateur du territoire de Lubero. Alors, j'ai une question à vous poser parce que tu parles que Bazali Kobo ya bino bato ya Est. Maintenant, je te pose une question. Tu es de l'Est et de quel côté? Papa Kelly, tu es de l'Est de quel côté? Écoutez, je réponds. Non, moi, c'est une question juste, Papa Kelly. Laissez-moi répondre, non? Laissez-moi répondre, Papa Kelly, pardon. Papa Kelly, pardon, s'il vous plaît. Papa Kelly, pardon. Je n'ai jamais vu quelqu'un de l'Est demander à un Kassaïen, excusez-moi, awa tolobaka polele. Eza bongo kaka bango nde bayaka na bizaleli wana. Oui, kotuna na motu moko ya Kasai ke oza motu ya Kasai ya kote nini? Nakoyebisa bino vérité, bazalaka na mentalité ya Baturki. Na Istanbul soko batunaka kaka tu viens d'où? Papa Jeunesse. Papa Jeunesse. Babiloko wana il faut tobanda kotelemela yango. Aza congolais c'est tout. Bino boyebi balangi nyonso tout. C'est toi qui as la parole. C'est toi qui as la parole. Tel que moi, par exemple, depuis que j'ai commencé les lives ici, oyebi combien de personnes batraita ngai Barwandais, soki mboka nini bapesaka babiloko na bango. Mais je leur réponds parce que awa ezaka panel moko ya bordi. Je ne suis pas au Kasaï, je suis dans ma province. Nazali na Kinshasa par exemple, ezali mboka bateke na baumbu. Soki lelo bateke na baumbu balobi ke tolongwa mutu na moto akende na mboka na ye, sachez ke okomona nga na okende Kasaï te. Nalobaka na bango clair parce qu'on en a marre avec cette habitude. Soki lelo bateke na baumbu balobi ke tolongwa Kinshasa, nakokende Kasaï te. Ce n'est pas chez moi. Je vais prendre mon avion, soit nakei Isiro côté ya bomama, soit nakei nini Bakongo epai ya botata. Papa na nga aza manyanga, mama na nga aza moto ya Isiro. Alors comment moto koya kotuna ngai na bana kose justifier kikongole na ngai epai na? Bakamere, babazaiba, bato wana nyonso tu, il faut bazwa décision, il faut vraiment bazwa décision makasi. Nazongisi maloba epa na bino, bandeko na ngai. D'accord, papa jeunesse, olobi le mot très important. Pourquoi natuni bongo? Moi, nazalaki na Lubero, na kota Est wana, c'était dans 2022. Alors nayaki koconstater eloko moko. Omoni, soki obandi na Goma, obimi Goma, okomi na place volcan ezali, à partir ya kota volcan, omati ti ozokende Beni. De Beni, obandi kota ya volcan wana ti Beni. So okomi na Rutshuru, na Kanyabayonga, place nyonso wana Barwandais nde baza wana. Ozolanda, Bahutu, Batusi, place wana nyonso eza place na bango. Ça veut dire quoi? Armée na biso ekoki jamais kozwa maloba likolo ya place wana. C'est que bato bazocontrôler kuna, parce que papa nanga azalaki administrateur ya territoire, bakote nyonso wana bato bazodiriger kuna ezali mokonzi ya likolo azali Motusi, oyo alandi na nsima aza Mohutu. C'est pour cela okoremarquer na bitumba oyo ya Est, kobandaka kote oyo nazoyebisa wana ti okende banini, komona Bunagana. Bunagana, baplace nyonso wana eza baplace oyo ezalaki déjà ciblé bien avant, eza baplace oyo ezalaki récupéré bien avant. Mais okoremarquer, soki osilisi Kanyabayonga, eza na mboka mo tobenga yango, na boseni mboka wana babenga yango. Obaye na mboka wana, bandi komata ti oke na Butembo, place wana nyonso bayoka na bato ya Kanyabayonga na se wana te. Pourquoi? Parce que baza Barwandais. Ozomona, so obandi na Butembo, mati ti oke Beni, ti okei bakote ya nini, ya oyo nani azali, oyo nani, général nani, kombo nani, nabosani kombo na ye, oyo azosala mpe aza na état, aza nani, gouverneur boye, nabosani kombo na ye. Alors kote nyonso wana, c'est comme ça, ça se passe. Omoni, soki mpo obimi na Goma, oke mpe na kote banzela basake kuna nyonso, Barwandais nde bazala, bango nde bakoma kocontrôler. Okoremarquer que so obimi kote wana, oke kote ya Bukavu, bato nyonso wana kuna kote ya Bukavu, omona bango jamais bapermettre Barwandais bakota wana. Pour dire quoi? Ce sont des gens oyo lelo oyo peut-être bino boza kuna te, biso toleki baplace wana, toyebi comment ça se passe. Eza na mboka moso, okei kuna, basenga mai te, parce que bato nyonso baza na, baza Barwandais. Dès que osengi mai, mai wana ntango omela yango, eza na kati na poison na kati. Pour dire quoi? Nous devons montrer aux gens que non, notre pays aujourd'hui, quel que soit que non, lelo toloba Tshisekedi aza mabe, Tshisekedi faut alongwa, parce que akotika éternellement te, akolongwa na ye. Oyo mpe akoya na nsima na ye akolongwa. Lelo tosenga Kabila azonga na pouvoir, Kabila akozonga na pouvoir. Nde tozopréférer que Kabila azonga na pouvoir, lobi mpe akosisa pouvoir, akolongwa. Mais nous devons comprendre aujourd'hui que notre pays, c'est un pays qui est bien infiltré. C'est la raison pour laquelle vous ne verrez jamais un combat et une guerre na kati ya une guerre na côté ya Est ezala vaincu facilement. Infiltration, so bosi boyebi yango, ezalaka susu infiltration te, c'est-à-dire bokoki koyeba ndenge akosilisa yango. Voilà, infiltration, so bosi boyebi yango, eza so infiltration te. Oui, papa. Bon, nalingi natuna papa Kongo question moko. Soki okei na Kigali, okei na Gisenyi lelo, okokuta, oui, soki okei lelo na Kigali, okei na Gisenyi lelo, okokuta Bakongole ebele bavandaka kuna, batangisaka bana kuna, basalaka kuna, bamisu baza badocteur. Kagame amonaka bango te mpona kotiela bango poison. Kaka baoyo bazali na Rutshuru nde aza koya kotiela bango poison na place wana. Nazo comprendre malamu te, parce que lelo oyo bus, na chaque ntongo bus elongwaka Goma, ezokende Gisenyi, ezokende Kigali. Kigali kuna mpe kokuta bazobelela Goma, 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 Bukavu, Bukavu, Bukavu. Sikoyo nayebi te poison oyo bino bandeko na biso ya UDPS, natia moto ya UDPS te, mais nalobi kaka par rapport ya badires na yo, boyaka kokumisela biso Rutshuru bapoison. Soki basengi yo, soki bapesi yo mai, bakotiela yo poison. Bongo Bakongolo baza kovanda na Gisenyi, Kagame amonaka bango te? Question balobomboka yo. Ok, d'abord ntango oloba Gisenyi, Gisenyi wana eza na Congo te. Omoni, Gisenyi eza na Congo te, wana eza kuna obiki Bakongoli. Namoni ndeko moke na mama la comatricienne baza na bamotion. Bonjour, bonjour. Oui, ndeko Kongo, loba. Oui. Oui, toyoka nano baquestion, bamotion na bango, toyoka ye akoyebisa biso nini. Toyoka mama la parole. Merci. Merci papa na nga jeunesse. En tout cas na nini na biso toza na posa nanu premièrement nanu ordre ezala. S'il y a pas ordre ça va pas aller. Bataliba tondimi bino boya na plan na nini na biso awa mais bozoya kotiaka desordre desordre ça va pas. S'il y a desordre prochainement vous montez plus. Vous montez plus. Parce que botia desordre oyo alobi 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 donc ordre eza te. Pona kolakisa ke boza desordre partout. Faut arrêter mpe. Nalobi boye papa Issa, nasangi moso mpo na yo. Papa Issa, nga nalobi boye. Pourquoi bokotika vraiment bokotanga soki journée moko botangi kombo ya Kabila te. Esa bino nini? Bazala manque appétit. Esa bino nini vraiment? Okende boye Kabila, qu'est-ce qui va pas? Otikela moto ya bato te? Bozalaki na pouvoir bobebisi esprit ya bato nyonso na mokili na kati ya Congo wana aza mabe aza mabe alongwa atikeli bino bozokoka kaka te dossier Kabila bokoka kaka te Kabila ata asangisi bato kuna bozali diarrhée Kabila atamboli boye bozali diarrhée mais qu'est-ce qui va pas soki bozobanga bodémissionner c'est facile soki bozobanga Kabila bodémissionner botia bato mosusu babongisa Congo wana. Tala yo moko vraiment tala banda nani Felix azwi pouvoir wana yebisa nga musuku nani muyaka nani azwi asalaka nini wana kaka bino na bino partout bino na bino bino nde boza mabe bino nde bandeko na biso baluba boza mitema mabe mpe mpo na nini bolobaki pouvoir eza ya biso donc eza ya Congo te eza ya bino pouvoir wana eza ya Congo te ya bana Congo nyonso te eza nde ya bino ata mokongo na ba pouvoir naza te. Muswahili kutu ne parle même pas. Muswahili pas na bino c'est un démon. Le chien à battre. Bokoma kolanda bato boza na pouvoir on dirait bato moko baza na Haïti. Ok boza na pouvoir. Bozolela lela nini? Kabila bouger boye, nanga bouger boye, boleli, bolobi, bokosi. Boza lokuta lokola président na bino aza lokuta. Lokuta makasi alobi a na 2 heures na midi 30 alobi a na midi 31 abaloli. Faut arrêter un peu. Botika na jika abongisa azwa mayele atia na papa nanga tokende na liboso. Botika lokuta na bino koya kolakisa bato ke JKK tolobela toloba nde Félix. Félix a démissionné. Point barre. Botika JKK asala makambo na ye na papa nanga. Baso bakobengana ye kuna bakobengana ye. Botika JKK tranquille. Bokoka kaka te kaka JKK. Joseph Kabila, Joseph Kabila, papa Nanga, papa Bisimwa, mais attends, vous arrêtez un peu, hein? Ou vous démissionnez, ou on divise le pays. Voilà. Très bien, très bien, très bien, maman, la parole. Vraiment, avec sincérité, olobi clair, bayoka yo. Oui. Ozozwa ndeko na ngai Latifa, namoni ndeko Kongo, zera pardon, ndeko Kongo amataki avant yo, soki azali aloba mwa 5 minutes, bongo toleka epa na yo papa Latifa, nsima tokende epai ya ndeko Kelly, toyoka mpe makanisi ma ye. Bon, mbote na bandeko nyonso baza na panel. Mbote ndeko na biso. Nga na koloba kaka ke biso toza bandeko, toza bacongolais, juste que biso tozomona évolution ya mboka dans le passé, dans le présent, mais ce qui est important, c'est futur. Futur nde eza ya motuya. Pourquoi? Parce que toza na mposa ke lelo oyo biso tokozala te, bana na biso lobi bango esengela bango bavivre na esengo. Pourquoi? Parce que mboka wana ezali mboka oyo biso nyonso esengela na biso tobénéficie nango. Eza mboka oyo te ke lelo biso nyonso tondeki toza wana, bamisusu tozomona baza koévoluer, bamisusu baza koévoluer te. Ezala mpasi mpona biso lelo soki tomeki kobunda malamu te pour ke lobi bana na biso bayeba na kobénéficie na héritage ya Congo. Lelo tozolobela bagrande puissance comme ba-États-Unis, tozolobela comme ba-Russie, tozolobela bapays wana, bachine lelo. Pourquoi? Parce que il y avait des gens capables oyo bafandaki, balobi te esengeli tosala boye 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 boye, et le même système oyo bafandisaki yango ezomema mboka na bamboka na bango na kimia, bamboka na bango bazovivre malamu. Pourquoi pas biso na Congo? Na moment ya souffrance esengeli na biso, esengeli tozala bomoko, totikaka badivergence, peut-être oyo asalaki mabe, oyo asalaki malamu. Aujourd'hui, ce qui nous tue na mboka na biso Congo, tozomeka ko réfléchir malamu te. Pourquoi? Parce que nous sommes derrière les gens. Et lobi soki moto wana aza te, moyen to réfléchir, to évoluer malamu eza te. Aujourd'hui, les gens qui parlent peut-être na Tshisekedi, oh non, Tshisekedi azala, Tshisekedi azala, Tshisekedi azala, bato tout bake derrière Tshisekedi. Lobi so Tshisekedi aza te, alors moyen ba évoluer malamu ezala te. Yango tombe toujours na ba mêmes erreurs. Aujourd'hui, les gens baza bazoloba mpe sur Kabila. Oui, toboyi te. Lobi Kabila ozala te. Mais nous tous qui sommes derrière Kabila, totambo na vision na Kabila, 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 lobi ozala te, otikala éternellement te. Mais nous devons savoir après Kabila, qui peut assumer? Après Tshisekedi, qui peut assumer? C'est ça maintenant le problème qui est dans notre pays. Nde yango tozali kovivre. Bachoix na biso ya mabe oyo tozosala na mboka, nde yango tozotombe na baerreur oyo. Tozoyeba te nani esengeli totya na place, nani esengeli totya na place te. Oui, koloba na panel boye eza nango mabe te. Mais sur le terrain, qu'est-ce que nous sommes en train de faire pour que to révolter makambo, pour que makambo eza malamu? La guerre, oui, la guerre, c'est bien. La guerre, mais on combat contre qui? On ne combat pas contre son pays. On combat contre les ennemis. On ne combat pas contre son pays. Tout le monde partout dans le monde. Au monde n'a jamais na ba ba grande ba ba pays où eza bien organisé, ba pays baza na posa ba évoluer, bazo boma na bango na bango. Ça, c'est quelque chose que nous devons condamner. S'il y a problème, peut-être il y a mauvaise gouvernance. Et nous devons chercher, parce que tout ça, la poste est associée à mboka, nous devons chercher des moyens qui vont permettre à ce que makambo etambola malamu. Bamoyen eza ebele, mais souci ya koloba keno bandeko bakufaka, parce que ebele baza peut-être mosusu bakufela bandeko na bango te. Biso otambola ba Est wana, toyebi. Ngai nafai na Lubumbashi, bandeko bafai na Lubumbashi bayebi. Moi, j'étais à Kibati ou comment bato bazoya koboma bato, tu sens que vraiment que non, ici il y a quelque chose. Lelo eza saka na kuna te, partout na minute oyo. Oui, c'est ça que j'ai dit, maman. Alors nous devons comprendre que la guerre ne construit pas. La guerre, tout le monde attend la Palestine de l'eau. Omona lelo que non, mboka etambola bien te. Alors nous allons continuer avec la guerre pendant combien de temps? La guerre, boloba na ya déposé kaka, guerre esila. La guerre, maman, pardon, maman Eli, pardon. La guerre était avant même Tshisekedi, la guerre était avant même Kabila. La guerre a commencé bien, bien avant même. Mais qu'est-ce que nous avons fait pour que mboka ait développé? Lelo oyo bainvestisseur moko baya eza te. Pourquoi? Parce que la guerre ne stabilise pas le pays. Alors nous devons chercher des moyens oyo esengeli to réfléchir comme des intellectuels, totika d'être derrière les gens. Moi, j'étais derrière Tshisekedi, je disais à Tshisekedi va, les choses vont aller bien. Moi, j'étais avec Kabila, les choses vont aller bien. Mais après ces gens là, qu'est-ce que nous pensons pour notre pays, l'avenir de notre pays? Bamisu baza na ba 60 ans, bamisu baza na ba 70 ans, mais bazoloba. Maintenant, après votre mort, vous allez mourir. Nous tous ici, nous allons mourir. Après nous, les enfants, nos enfants, bakovivre na ba même situation tovivre nango. Vraiment, et ozala mawa mingi. Moi, ce que je peux dire, c'est ça. Restons toujours derrière ma vision, ba idée na biso etaki ba intellectuel, ba oyo baza na posa mboka na bango ekende. Au lieu que tozala toujours derrière les gens. Merci, maman. Motion. Oui, mama. Mama Elise, motion. Te, ndeko moko atiaki motion liboso na ngai, nakoleka ye te. Ndeko soki Keli ya soki akeli, soki Keli asengai motion avanga, loba, nsima ngai na koloba. Oh, merci vraiment. Merci. Je tiens d'abord à saluer tout le monde. Ok, ça va, Merci pas aussi de pour la problème. parole. Monsieur Congo, vraiment, vous avez eu à parler. C'est bien. Mais vous avez condamné la guerre, ainsi de suite. Cela n'est pas un problème. Mais par rapport à la façon dont les choses marchent actuellement, où les choses avancent, à qui la faute? Merci. Ok. Bon, je peux dire, je peux Parce que là, je vous ai entendu condamner. C'est bien, nous tous, nous n'aimons pas la guerre. Maintenant, dans cette situation où nous nous sommes, à qui est la faute? Ok. Oui, olobi très bien à qui est la faute. Toza na posa te que non, à qui la faute, parce que Non, quand même, il faut eyebana euti wapi, ndeko na ngai, c'est important. Oui, nazokende, mama. Toza wana très bien, tozoloba biso nyonso. Je crois que biso toyebi ke même na moment ya Kabila, parce que papa nanga aza colonel, aza soda, même na moment ya Kabila tozalaki toujours na baproblème oyo ya baguerre oyo ozomona lelo oyo. Tant tozobala à qui la faute, nous devons comprendre que non, oui, toboyi que non, Tshisekedi azali Congolais, oui, a faute eza ya ye nde osala que non te mboka etambola bien te nde mboka ezotambola. Mais pourquoi kaka guerre ekobanda toujours na Est? Si toto bapela clair, pourquoi guerre toujours à l'est du pays? Non, papa, non, il n'y a pas qu'à l'est du pays. Les Congolais ne meurent pas qu'à l'est du pays. Les Congolais aujourd'hui meurent partout. Non, maman, on parle de la guerre. Pourquoi la guerre à l'est? Il faut demander à Félix. Oui. Tout ça, c'est toujours Félix. Monsieur Congo, vous venez de nous dire que votre père était colonel. Je ne sais pas s'il est colonel. Il est. Ainsi de suite. Il est colonel, d'accord. Mais savez-vous que, et à entendre aussi vous dire, vous cachez quelque chose. Et vous ne voulez pas dire la vérité. Voilà. Car vous connaissez déjà la réalité. Vous condamnez la guerre, mais savez-vous que avant que les gens là que vous appelez rebelles puissent prendre Bunagana, Goma, Bukavu, ainsi de suite, il y avait demande de quoi? D'un dialogue. Oui, Pour papa. éviter cette